biso na ndako na biso so na zongi classe na kuti papa chéri na ya na ngaki mokonzi na dade mpoko na papi tombala na kuti papa chéri na ndako na jaguar na gris donc siko eza pas siko na lo ba pe papa chéri eza to msu ya ba lelo te ke mon album on sani mo ba 5 bimité et papa chéri ya show ba stade pelouse ezo limo soka beti plein ya na kola siko bongo donc nazana ngana comme na mutu mote na okutana na a betanga mutema na kamwa te ngana za ba master ba koko dia nzombo na ba master ke to binga na ba téléphone to sula ba n'importe quoi na voilà on va dans mon fleury moi na ajne ngana yesi ko ba master ke to binga naka to solo la maman o imaginer te do ba master ke bo se ki siko moni Karine ezela na katiote confiance au nion so Karine yo ezala ka dia quoi pour donc continuer en fait yaka yo moko o miyebi yo na biso ke ngana mutu nanga na bi nanga mutaliki ngate yangwana o mona que même na question no tuna ngata msuke ba problème na année o eleki ya 2018 omoni batebele ba yebiso ke ngana Karine to yokana te ngana lingaki te tuna kaka est-ce que si vous vendez la Karine en 10 minutes ndengata na vandi non o yebiso ka te na lingaki te poso ke moni achaki na Facebook ba ya mi mona ya sala ka boy oh mais so na mi moni te muto mi mona na place na ngazatin na mboko no bandima ba tout ingratitude ya lo quoi problème donc ngamo ko fona mi ndima nanga tom so na mi consoler po na ozela yo ndima nga ondima nga te na se consoler tikanga na mi ndima e na ko mi ndima nga na nzamba sala nga grâce lelo ba porte tom so kanga mena batumsunge fungolelanga ifungamelanga ngana sola na papa Hervé Jésus de Nyons ebsanga bi Karine est-ce que bi ke ka présence no na benga ni ba journaliste na lembi mais présence no ba journaliste ba okima na ndima te na kenda pere pour moni banda na kenda rep papa Hervé Nyons te ba concert ku tout autant raté concert na janvier et qui joue date dimanche parce que tout autant raté ku concert a ezaki ya 1h du temps biso to kanisa ngoti tongo to ya be toya qui avant na ne bandite toya après concert ici si connaît bisa au po mon accueil complexe au moni pe bakima ngana el la team na kuta ba journaliste ata 70 ba mati wana ba mati ka songo na kuta bango ba comme nani ba o wana kalikofi munene muluba wana ba pachu wana nakuta bango je te dis ba Freddy Akimbana nakuta bango lokuta te na ba Vincent Toulouse nakuta bango na la team ke na yaka oye rep okuti bango kutu ba yaka ba sala ba table na bango ba ko 503 table de ekiri mais ngana yaka na coin nga na ndo yako tuna mono na ndako bokolo na ndako na yaka na coin nga na téléphone nga omoni mais ceux qui na ki mutulu kwa bango ba perdaka mbele omona que ceux na ki mutulu kwa bango na perdaka na ko yapi na monika na ki mananga aba jeunesse baliki bele mais na s'impose pe na kemisa bango au moins na bi nyonso kasi ba benga ka ozaka attaché de presse mais attaché de sexe eza problème te y important le quoi quand même ba reconnaître que aza attaché de sexe nga problème na nga eza kutu to koma kutu kuna te nga problème na nga yaka ke oyebi ke so ke la team Karine Ochon mal à l'aise le quoi na muto aza journaliste te atala nga ka ayebi message c'est le qui c'est bon nga problème na nga message et les cas c'est déjà commis nga pona nga na kati wana musali sili donc pona koloba que déjà c'est parce que na miyebi et on a kende papa pervi oh na kuta rapé ba journaliste ba Prince Charlie Prince nakuta ba non rappelenda nakuta ba journaliste mais nga kutu nga na omona nga ka bango non yeba kutu ke ba journaliste tam so non yeba nga après isa ko finga te mais eza na mutu na ngata ke na ochana banga ke na kutu ba journaliste tam sunga pesa te nga kutu na mi mona ndene ti ba journaliste za tengande et puis prévenu que au monde que tellement ils en a kata mutu nanga nzamba sala peka to sengaka au moni po au mona penza complexe yo mutu ba bengani yo teke na ina biso ke nani longba awa tellement na kiti nanga poka yo place aux qui lobby ngana elelo ale yo kimi on dit mo baby si relation na yo vertige et puis relation zo baby sa nanani
pour on journaliste musa na psia ka to yamba ba musicien to yambi ba comédien donc bango pe pour ça bango ka ba le pas ba jeunesse pour ba la ça ba ça ba pi ba album donc au perdre na invité et pour perdre invité monter pour inviter na za leader na ba musicien yo pe donc oyeba que non ba ranking na ba leader pe donc au perdre pe do invité nga kutu na ebité soki penza en fait ba non ba leader te meka na do répondre pété car te nga na bon to ande mo ba toujours sola ba za ba leader te non tu na question te Karine toujours sola non Karine leader te est-ce que bi leader est-ce que bi kenga se na manquer leader respect no tambola te moi ba leader net ba wata so bungeli o mona yolo ane kabwama kauka ba lokwa ba ko bima nazo bisao ba cheval blanc ba Kevin ba maître Mika ba na ndenga ngola ba seda lamba ba sekate yo mo penza ovanda ozu ba menace ba téléphone ozu yo mo pe comprendre que na bungeli leader azati na bango o na bungela pona yo leader za kaka wata héritier wata na be moto na ntembe te wana sko na lobino na bateau na bungela yo o komisi ba leader te wata leader fait rigoler Jésus leader papa chéri leader monstre d'amour leader vienyo kalongo ba leader baza mais c'est comme na bateau na bungela ka o nyonso yebi ba yemba ka ba leader te to ande mo se ba leader nde na bungela ba on tambola te na vanda na kinit siko badolo Karina Bimarate na sala suki ndeni Karina Bimarate siko manzaka dimanche pe dans tozakina Karine et puis Karina qui peut atana soldat voilà Karina na Bimarate na kendra ba western ndenge ni po ba chela ngambo na kombo ngamo Karina ezaki na Bimarate na misala star na misala wow okokutana na feri na nzela te ata na boîte po bokutana bon boîte eza boîte akyo ya bomoni epemba mo butokanga ba photo mais na nzela okutani wapi ya neti wata kana kini kutu ozolo ba moto wata na kini muto okamo aza na kini po be amonele we po aibi ke na star na kokyo bima na ngati na tambo makolo au place moko indaki na bandal to mela masanga osio mona musicien place indaki avant de hommer le massang poani ce qu'on a qui na ba miseta msubo kanzani to zonga tanete ba G5 chipoi okuta G5 na bar to na shaba biso ke Thompson na shaba na makemba fin te ata lingango on crier petit kende ba seli emporter en lia yo batama ezazo banga te mi pesa valeur mo beke bat ba yebi ke G5 alia ka mais o mona ko to lia te netingo mona nga ko te no lia we na lia kaka na ndaku na nga o mona ndeti lelo na moni o mona pe ali kwiti na nga o moni ngo to msu na video kaka na ndaku na nga to na famille na nga a part kaka boye ata na nzala ndeni na kende ko anniversaire kama na Angel na raté na biloko liko afier biloko esili nzoka na nzala na bi janvier il faut que ça emporte na bengi Jael bakwanga esili pour nini pour le monde ba jeunesse natal bat balenda bat ba mona mesure nga yo finela kwanga yo katela non zo blosima ba Adams Luzol bazaki na ba yebela kwanga non zo sima esili. Merci beaucoup Karine Mokonzi la baronne to continuer je pense que nos opena temps et belete mais nazana mambu belé fallait na solona Karine na bi ke émission to chango première partie premier soin na deuxième soin parce que mokolo premier soin na deuxième soin yeyo Karine Mokonzi eza na ba rumeur mo eloba ke non émission oyo sala na ferego là malgré j'étais en voyage nazaki na déplacement oyo ferego là pour la toute première fois ba yo ka Josi de nuances à tenir ba propos bongo na caméra il paraît que c'était une émission déjà travaillé ndetimo scénario mon bosala qui avec un tas de besoins avec de questions ou juste 3 questions moko donc bo préparer qui au cours répondre ni na ba makanisi ou peut-être yo mo ebi keza de réalité en fait le mambo émission et salinga bien non le positif na 2017 na bosana eblo lokwa ba bongo parce que non que le baké na sala kananga ba émission na yamba ka batu na sala ba base mais na lingina episode que moi net na 2017 en fait il y a souvenir à vie nanga donc il y a pas si pour na bosana première soin wana non le papa Hervé merci fait rigoler la place Hollandanga et donc wana ezalo quoi a pesanga honneur moroboe pour émission bongo batalaka osana nani auto ba journaliste biso so batalaka biso siko petit papa Hervé anzimake asale loko na salate banda botama et anetinga Karine Mokonzi lono koza tamsuna lingi mobali moboye
bato bayebi ke Karine Mokonzi so alingi atanga kombo mobali siko na linga mobali mo na lingi makasi okolinga mutu mo makasi nde na linga ba junior mpasa boye siko o décider ke ye na otanga ka kombo na été eza siko lono na sa na vite donc na mobali yango pa okamo ke eza pona nga na ndenge nini po batutu atanga ba kombo siko ndenge nini ngate donc soit na lingi mobali na banzo boka bayeba makam na ye yeso azine mo vie na ye donc voilà pour nous bon donc faire rigoler la sala et logo non na sala te ezala émission montée que mise en scène surtout sur le vente tokokina ko la bonté poani faire rigoler a mutu ngape na mutu akokina ko pianga confiance wana te kito vanda zela na Karine est-ce que oyebi que émission oyo eza analyse pe critique si yango na bien zela ka c'était Karine ozo continuer kana question on a poto kata ngome mata 3 parties toza à l'aise Karine Mokonzi est-ce que lelo ndenge donc ozabu Karine Mokonzi okotuna ndeti ndeko nanga janvier question que non janvier est-ce que oyebi que tantine moko ayembaka bien ko zela kasi question kutuna non zela s'il te plaît tozo sala analyse te il y a makamno il y a 2018 mais na telemika sorry il y a 2017 mais na telemi na émission wana ta question n'était même pas encore na suka nango mais moi Jésus des nuances que je na pesi balongo nya ebele na yebi ke bazotombola bende la Congo ba sala musala kitoko abanaki mbala moko azu à répondre abandi ko s'attaquer directement na kombo ya Tantine Fanny na ebité c'est mutumo boyo ebité on dit que non Tantine moko boye mais yo okwika yeba tendenge nini yeba tendeni papa vatalanga mamunyo sona lobara mamunyo sona sala ka ayebi kese na lobi Tantine Fanny eza Tantine Fanny yeba tendeni so na sema be agangilanga Karine il fallait pas au kamo au ex na tourner que oyebi ndeli na sala mabe donc pour non loba atalaka malgré bakana ba temps mingi te mais net biso ba petit na ba bazoka moi temps pour net nga le so na gafé net ba tapoto appel à l'océsa wata petit nao mais si que comment ba bengi wata mi comme so pe pas pervers mutu moko to benga ngo bo sali bo po ani karité pas pervers alobino mabe ezaki bo po ari na invité na zui wata te na ko benga pe fier te na ki ko benga pe papa chéri po par rapport à Bibi Kapinga yaza belisima kuna Barbie ya BCBG na bango mikolo bien Karine te mikolo te na kola na miswa jibe mpiana na kola na miswa jibe mpiana na koli na miswa wata na koli na miswa Jésus de Nias et mambo na obetelo et mambo ya ba 10 ans passé air fait rigoler avant na kitambo et ya ko mambo so la kulelo te donc pour na koloba ki on a ya bande ko yebiso que déjà ngana mutu papa va mutu en copianga confiance on a été tout ça bagé yake to yo kana nga so na tunyo boyo répondre beti po yebi ke mutu amutu bo sa na yeji wana ilobi soki bo beba ni to incompréhension yebi ke ebima et surtout yo yango na ngena lobelo na suka surtout ke na mutu neti nga siko yo ko répondre ngai te et répond et pas batu oyo bazo ki yango comme si c'était une mise en scène scénario mo bo bino bo sala ki te bazo ki yango mise en scène te poso bazo ki mise en scène au moins loko mutata mise en scène o ba jena bango talate mais so tali mission na ti lelo ezala makaluka ne ba te na comparer on ani ba tango on dirait et comme c'est des commentaires comment au moins c'est au la fenêtre dans en janvier et moi que ça na terrasse et na sans face image exacte bazo son ya pamba ya émission ba na flash disque ba kata musique ba son o kinga mona ki vona na chambre na bimi to telemia ba tupe bazo discuter asa ina Karine Mokonzi te yete o ki voit tellement ezaka jour anniversaire na ngeki lobi na la lisco voezi pongi to ba joyeux anniversaire wana ngape nazaki dans de l'autre côté nazotalo en direct non mon